Bonjour et bienvenue dans cette nouvelle édition d'Entre nous, focus sur l'actualité en République démocratique du Congo avec des hommes politiques, analystes politiques et pourquoi pas des journalistes aguerris pour analyser la situation en République démocratique du Congo. Aujourd'hui, l'honneur, une fois de plus, esali biso koyamba encore une fois de plus mwana mboka Abraham Lwakabanga, azali porte-parole ya mwana mboka Félix Tshisekedi et bongo azali pe en plus communicateur ya UDPS. Mbote mwana mboka Abraham Lwakabanga. Mbote Raphaël. Ndeko Abraham Lwakabanga, question liboso d'abord ezali ya koyeba aujourd'hui appréciation na yo nini ezali na situation ezali lelo entre lisolo ya RDC ezali kosololama libanda ya bacongolais. Le président Emmanuel Macron azali koinvite baprésident rwandais, président mpe ya Angola. Kala mingi te toyoki susu président ya Brazzaville akozala kuna bongo mpona kosolola masolo ya mboka na biso. Appréciation na yo ezali nini? D'abord ezali mawa kotala ete likolo ya buzoba, likolo ya médiocrité ya bandeko na biso oyo bazokonza mboka lelo, une fois de plus il faut bazwa biso lokola to bana mike, masolo na biso esololama libanda. Ezosala mawa, mais mpo na biso opposition toza mpe na mwa esengo parce que tosali mosala moko ya lobby libanda. Je crois que na ndenge mpona lutte na biso ezala pacifique, non violente, mosala toyebi kosala ezali kosensibiliser bato oyo balobaka na biso à partir ya résolution 2348 oyo ya Nations Unies ete tokende tosala dialogue, parce que likambo euti nde wana. Ntango tolobi, tomikitisi, tolobi tokende osolola na bandeko na biso ya majorité to ya mouvance kabiliste, efale toyokana na ndenge nini, ndenge basalaka baélection ya 2016 te, eyebaka ata kosalema na 2017 au plus tard le 31 décembre. Mais yo moko lokola nga, lokola mpe balandi, bomonaki ete volonté ata moko te ezalaki kote ya bato bakonza biso lelo. Kino lelo, malgré que tozali koavance, bapesa biso calendrier ya baélection. Lelo tozokamwa ndenge nini Joseph Kabila alingi azwa susu, abima candidat mpona troisième mandat. Esengelaki, omoni, tobundi awa na bandeko na biso ya CLC, bakatoliki, totamboli ebele bakufi, tokundaka Rossy kala mingi te, yo moko ozalaki mpe présent, ebele basouffrir. Est ce que lelo oyo il fallait kaka liso na biso ekende libanda? Oui, eza soni, mais eza mpe important par rapport a bandeko na biso bakonza mboka koyeba ete tokendaki koyebisa bato oyo mpe banzingazinga na biso ete bosunga biso na likambo oyo. Tata Kabila, leki na biso Kabila, Joseph Kabila, azomema mboka na esika ya mabe e soki ekontinue kaka ndenge wana, mboka ekopela moto, torisque toperdre bavie ebele parce que déjà tension sociale eyali. Donc likambo nakoloba yango wana ezali un double sentiment. Je suis mitigé parce que je me dis toza mboka, toza indépendant. Lelo kotala bamboka lokola bangola, Angola azwi indépendant 76. Maréchal à l'époque Mobutu moto akenda nani na Nations Unies kosenga ete Angola, bamozambique bazwa baindépendance na bango. Lelo bamboka lokola wana ekoma obeta liso na biso, ndenge eloba neti grand frère azobeta propre te. So na koresume yango na ndenge wana, eza te bamboka mike mike wana toza nango nzinganzinga, barwanda, bacongo Braza, eza neti 25e commune ya Kinshasa. So totali bien. Diplomatie lelo ekomi forte, hein? Oui, c'est tout à fait normal, bazobangela oyo bazobangela, mais nazoloba na cadre wana, bomoni, so toza responsable et je crois que baresponsable na mboka oyo bazali, soki tozala mpe na bolingo ya mboka na biso, ebele ya makambo oyo tozovivre, tonga tovivre yango te. Lelo oyo malheureusement, oui, toza géré lokola bana mike libanda, bake kogérer masolo na biso mpo bayebisa biso ndenge nini toyeba kobima na likambo yango. Mais bon, le plus important pour nous, nous disons application ya accord à 5 esalema, tokende na maponami. Peuple congolais se décider le 23 décembre 2018, pas un jour de plus. Soki ndeko Kabila na Nanga na Bruno Tshibala bana posa basala yango jour wana te, bayeba ete Joseph Kabila, le 23 décembre, soki élection eza te, tokosala mayangani minene mpo ete toyeba kodécider nani akoconduire transition sans ye mpo tokende na baélection. Alors, transition sans ye, il faut koloba yango mpe tomoni baarticle mosusu ezali na baréseaux sociaux mpe lelo ebimi, sénateur américain moko alobi transition sans Kabila, mais transition oyo et plutôt le 23 décembre, soki mwana président en place organiser baélection te, bavoisin baroza obligé ya koya ko créer par force to d'une façon militaire mpe na RDC. Votre réaction? Réaction na ngai ezali yango oyo: bango nde batiaki biso ye. Soki otali biso na UDPS, oganyaka baélection ya 2011, kaka bango wana batelemelaka victoire na biso. Soki bango mo bacomprendre ke basali erreur eke lelo esengeli baya kolongola moto bango batiaki, tokobeta obe maboko. Mais ntango bakolongola moto oyo bango mo batiaki na Loma 2011, toganya baélection na mboka oyo, lokola mpe na 2006 ndeko Jean Pierre Bemba aganyaka mpe ya ye, masasi mabetami, décision ya communauté internationale esalemi. Ntango bakoyeba kolongola moto na bango oyo bango batielaka biso, batika biso tofandisa moto oyo biso tomoni ekoki komema Kongo liboso. Toboyi troisième voie moko eya koya ya moto oyo nanga toyebi te, mais bamédia internationaux bakosimbasimba ye, bakomisa mokonzi na kati ya mboka oyo. Lokola mzee Laurent bimelaka biso, toyebelaka ye te. Véritable opposition ezalaka dribble. Donc tozosengana Bacongolais, oui, tozomona ezokende bongo, mais tozala kebakeba, tozala attentif. So esengeli ekende, biso moko Bacongolais faut tozala rassuré ke eloko ekoya na nsima ezali volonté na biso, parce que ce que nous recherchons, ce n'est pas un coup d'état. Ce que nous recherchons, ce n'est pas simplement ndeko Kabila ake akima, tozolinga, ou bien alongwa. Tozolinga nde na mboka oyo tokenda maponami, démocratie efanda, Congolaise na Congolais bakoélire moto oyo amoni esengeli amema mboka liboso. Est ce que lelo makambo ezali koleka avec tous ces coups, hein, oyo même lelo il faut koloba yango entre nous soit dit, porte-parole ya gouvernement a créé inquiétude kati na bango, koloba yango ouvertement. Il a dit lors ya point de presse azalaki nango que ecréer mwa inquiétude epa na bango. Est ce que aujourd'hui makambo ezali kosalema, est ce que ezali le fruit ya baeffort ya opposition? Ezali, oui, aza ye moko te, malgré que il faut tociter ye. Eza ye, eza bandeko mosusu, bamoïse Katumbi na bandeko mosusu, bapaul Sapuso na kotanga bango, bafloribert Anzuluni. Société civile ebundi na biso etobosana te ye moko cardinal, hein, mosala esalemi quand même ya sensibilisation makasi. Longonya, natangi bato nyonso te, mais oyo amiyebi qu'un jour atelemaka mpo que situation ya Congo eyeba kochanger, bravo. Et mais tosili Est-ce Félix Tshisekedi a pesé de son poids également? En tout cas, ndeko nanga toko, je crois que Félix a été de partout récemment. Oui, bato bazobosana nde, mais il a visité bato esengelaka visiter. Il a été en Angola, il est en Afrique du Sud, tokenda Congo Brazza, atamboli. So na bito, c'est parce que il nous représente na cadre rassemblement pe na cadre ya UDPS. C'est lui qui avait en charge avant comme président ya parti nyonso etalaki ba contact na en fait des affaires étrangères du parti. Asala mosala na ya sensibilisation et lelo oyo résultat tozomona yango. Mais ce que je dis, ezala kaka souhaité, ezala kaka souhaité, papa nanga. Nalingi batongo tokenda bango ntina suka, parce que omoni ntina lelo toyebi na mboka oyo baninga mosusu bazwa basanction, bajean Kanyama bazwa basanction, baolenga bazwa basanction, mais basanction il faut kende na bato oyo toyebi ke baza bacommanditaire, mpo bango bakozwa kaka bato oyo bayebisi bango exécute likambo boye. Mais nani yango apesaki ordre wana? Il faut tozongela moto apesaki ordre wana e babanda kozwa basanction. C'est le plus important, parce que omoni tozobangela, omoni biso to bato akebakeba, tozotala communauté internationale wana na lisu ya, nakoloba nini, lisu ya ekenge, lisu ya nguma. Tola donc lisu moko okanga, lisu mosusu ofungwama. Toza na bango mayele, parce que toyebi ke bazalaka badribbleur. Omona mbalambala, nazongisa exemple ya 2015, l'opposition s'est levée dans ce pays. Banda nango baya koboma moto kaka bango. Soki na 2011, menace, Etienne Tshisekedi, paix à son âme, a gagné baélection, alobi atelema mpo ete ayeba kosala mosala e arevendiquer victoire na ye. Bayeli biso bamenace ao CPI na bilo mwa ndenge wana. Donc toyebi ke bazali bapartenaire moko bazali beaucoup plus tourné na likambo etali baressource na biso. Donc tozalaka ekenge, bango bazali na baplan na bango na biloko bazoluka, biso mpe Bacongolais tozali koluka oyo tozali koluka. Donc Oh, ezali koleka aujourd'hui, c'est le fruit de l'opposition. C'est le fruit de l'opposition na on biso. C'est le fruit de l'opposition. Nous savons tous que au-delà ya masolo, il y a des alliances. Est-ce que alliance moko esalemi to masolo moko esalemi to ba concession moko esalemi bien avant? En tout cas, ndeko na ngai, na minute oyo concession nini ekosala? Toza na bokonzi te, okende osigne nini? Okende okaba eloko oza nango te. Mzee ezalaka mpe kaka bongo. Il a signé, il a parlé avec le Rwanda, alliance moko avec le Rwandais. Oh, jusqu'à la dernière minute, plutôt président ya UDPS abandi oloba toujours, Etienne Tshisekedi alobi facture yango ezalaka ya combien, tofuta. Pour que Congo ese libéré, togérer makambo ya Congo biso moko, abandaki olobela toujours Mzee. Est ce que ekopese lisusu plus tard te na avenir ya Congo avec Rwanda et les autres? Ndeko na ngai, nakoki kotala vraiment caméra ya koyebisa bapeuple congolais: biso en tant que UDPS, biso en tant que rassemblement, tokenda kosigne contrat ata moko te ya kobrader mabele na biso, kopesa yango en échange ya eloko moko. Natali caméra mpe nalobi et je mets quiconque au défi abimisa biso peut-être document, soki moto aza na document oyo signé loboko ya Félix Tshisekedi. En tout cas, côté na biso UDPS, masolo wana toyebi yango te. Komba na biso tobandango lelo te, mpo soki ezalaka kaka ndenge wana, me nde tososala yango depuis kala. Je rappelle que nous sommes la première force, ça fait plus de 30 ans que tozobunda awa. Ezali simplement un constat oyo communauté internationale asali mpe atali, asala oyo asala, atielaka biso moto oyo toyebaka place awutaka te. Na bamisusu lelo tomona badouble nationalité, yo moko oyebi, na bamisusu tozoyeba te bauta wapi, baclasse batanga toyeba te, bayela biso kaka lelo, bafanda biso na mitu. Devrais-je rappeler bato lokola Bosco Tanganda, asala mosala na armée, akei kuna ono ngai naza na passeport rwandais. Bilongi ya ndenge wana ezali mwa ebele na kati ya mboka na biso, toyebi yango. Tolobi tokoki kokende brader oyo eza richesse na biso te, patrimoine commun te, mpo na baintérêt oyo. C'est un constat, c'est un travail que tosali ya koyeba kosensibiliser bato, koloba ete nous pouvons mieux gérer dans un monde oyo toyebi ete bwanya to mabele na biso oyo Nzambe akeli, apesi biso barichesse oyo ezali wana, ekozalaka mpo na biso mo bacongolais te. Mais soki bacongolais toyebi kotransformer yango, toyebi koutiliser yango malamu, toyebi koteka yango malamu, tokoyeba koconduire mboka na biso bisika esengeli. Je crois que bato oyo baza na posa ya biloko oyo biso toutilisaka te, bato oyo baza na posa biloko biso tolataka te. So natuni: oza na diamant na nzoto? Oza na diamant te. Ngai mpe so otali awa, diamant eza te. Bongo diamant ezalaka na mboka na biso, ekendaka wapi? Kaka na maboko ya bato oyo baa na mbongo. Mais soki biso toyebi kosimba yango malamu, kosalela yango malamu, peut-être elobi tocréer taillerie ya diamant na kati ya mboka Congo, topesa misala na bana na biso, tokorelancer MIBA oyo ekufa lelo pour moins de 50 millions de dollars. Donc je crois qu'ici il est important koyeba mosala tozosala. Nous n'avons signé aucun pacte. Ce qui arrive, c'est simplement une conjugaison d'efforts. Soki baninga oyo bazodirige mboka bazalaka bato ya mayele, oyo likambo enge ekomela bango te. Mayele yango ezalaki nini? Basala baélection na ndenge na ntango ekokaki. Ndeko na ye, nasukisa na mpo wana koyebi so boye: Bukanga Lonzo, près de 400 millions de dollars d'investissement, lelo bakangi mpo na nini? Voilà baresultat ya bato oyo bazalaki na bwanya ya komema mboka te, bamemi biso bisika tozali. Bato oyo mpe bazobangela, neuf pays nous environnent, bayebi ete soki masasi bai na Congo, bien sûr problème ezwi na Congo, baréfugiés baobima. Imaginez qu'un jour au lendemain toza na Kinshasa peut-être 20 millions. So bacongolais babimi kaka, toyebi tokatisa ngambo na Braza, est ce que baza na infrastructure okoka? Non. Nous allons perturber l'économie na bango, nous allons perturber leur vie sociale. Tokóma na biloko matatalo parce que demande eleki makasi, offre eza moke, et nous allons créer des problèmes de sécurité parce que tokatisa, tokende vivre na mboka moko to na bandako te, to na eloko te, ekóma nini? Voilà. Je crois que ces pays qui sont aussi responsables makambo ezoleka na RDC, conscience oyo bazwi, bango mpe baplaider à l'international, conjugaison ya biloko nyonso wana et permettre oyo tozali na yango. Mais je répète, nous n'avons pas bradé et ne braderons pas d'intérêt na biso pour une quelconque avancée politique na makambo tozosala. Toza bapatriote et tolingi mboka na biso. Vous restez bras ouverts pour koyamba quand même des alliances qui peuvent permettre une voie de paix en RDC? Tous ceux qui sont là pour nous aider. Le Congo n'a jamais vécu, ne vivra pas en autarcie. Nous travaillons, nous sommes au sein des Nations Unies, oyo bamboka ebele bana kati. Ntango tondimi tosala mosala na bandeko ya SADC, na bandeko ya CEPGL, na bandeko ya Afrique centrale, bref, ou bien bandeko ya Union africaine, c'est que tondimi de travailler ensemble. Donc, ce qui nous arrive simplement, oyo eza regrettable, eza nini? Ezali mégestion ya baninga, mégestion politique, non respect ya baaccord bango mo basignaka, non respect ya basignature na bango, ezosalaka eloko tobima lokola bairresponsable. E baningo baza libanda, baye kotia biso neti na mwa tutelle moko boye, mpo baloba esengeli tofanda ya lokola oza na mwana azoyoka te, obengi banoko, obengi famille te, boya kofanda mpo ngai nazokoka te, botalelanga likambo ya mwana. C'est exactement ce qui se passe na niveau RDC lelo. Mais je crois que sursaut d'orgueil ekoya kati na biso bacongolais, opposition kaka te, mais de tous les Congolais nationalistes qui aiment ce pays, que à un certain moment il faut dire non. Awa na lancé message na bato nyonso boza bato ya majorité ya Joseph Kabila: il est grand temps. Bosololaka na ye, bokutanaka na ye, boyebise mpe bavérité mpe botala. Jamais boviva en exil, opposition mpe boyebi yango te. Biso toza na expérience ya kovivre na opposition, ya kokelela, ya kozanga, toyebi yango. Mais moto amesanaka lobi atambolaka gyrophare, bafonde nzela, ase retrouve na kwe moko malweka, akeba aviva eloko wana te. Donc il est grand temps pour vous aujourd'hui, moto nyonso akoyaka na mayele ya lokuta lokola Mirindi, kokosake non, Kabila kozala troisième mandat, bokosana liboma te. Il est grand temps kotemela bato ya ndenge wana, koloba boza baloki, boza babomi, bolingi échec na biso. Botala président na bino malamu na miso, koyebisa ye: ndeko, osi ofandi, ekoki, biliaki yo bikoki, tika tosala baélection, moto mosusu akota, sinon oyo ekoyela yo okoyeba te. Naza besoin mpe ya kozwa mpe réaction na yo par rapport ya point de presse yo comme nga olandi point de presse ya mwana mboka Lambert Mende, oyo alobi vraiment ke baétranger baza toujours derrière baintérêt ya RDC, koluka kodéstabiliser RDC, et abombe même torse mpona koloba ke RDC toza capable même na bakosala réplique na baniveau nyonso, en termes ya diplomatie, en termes politiques, également même en termes ya armée. Votre point de vue, votre réaction? Nayebi ke ndeko na nga, kulutu na nga Lambert Mende, que je salue au passage, aza moto ya mayele, kasi mayele na ye soki asalelaka yango bolamu, mpo abandaka na UDPS, abandaka na UDPS, azwa formation, ayebi. Mais lelo oyo, ntango nayokaka ye, nayebi te. Bon, moto abongwanaka, mais généralement moto abongwanaka na malamu, mais moto abongwanaka na mabe te. Ye azokende kote mabe. Arme yango oyo wapi oyo babetaka biso masasi na ba ADF na lu mikolo nyonso na Est kuna, oyo ezokoka kosauve situation ya Bunia te, situation ya Beni te? Partout bato bakotaka, babomaka biso bato butu moi. Arme oyo wapi oyo tomonaki na bilili awa, bana Kamunasa po soki mpe ya solo to ya lokuta, na bandika na Kisasa bazobeta, arme eza kokima. Yango nde tokende bunda na Angola to na mboka nini? Comme toza sérieux e armée d'abord, basoda mpe bofuta bango mpe malamu te, bakende bunda wapi? Oyo tomonaka na balabala, babotolaka bato bamituka. D'abord insécurité, yo nanga twana kati ya ville ya Kinshasa, il se passe plus un seul jour toyoka ke bakangi, baenlevé to babotoli. Mais où est cette sécurité? Vous êtes incapable de sécuriser peuple, ce qui est votre première obligation. Et bongi bobima lelo bombe toski, bokende bunda na nani, na manduki wapi? Eza biso peuple tobo bitumba wana, toboyi bitumba wana. Moi, je le dis ouvertement, guerre wana biso tolingi yango te. Il ne faut pas, parce que moi caste moko, bato moko bana mposa bangi bafana bokonzi, to koluka bitumba lelo, mboka bainnocent bakufa, infrastructure ekufa, parce que des gens veulent rester au pouvoir. Non, il est grand temps, ntango na bino ekoki, bandeko na nga, malembe malembe bobima. Epe bino basoda, boyebaka so bapesi bino ordre oyo eza ya mabe, botelemela yango. Moto akoyebisa bino ke non, tokomi na état de siège boye na boye, tobongisa manduki, tobunda contre Angola, Rwanda, botuna ye nanu mpo na nini tozobunda. Rwanda asali bino nini? Angola asali bino nini? Yango nde tokoyeba koavance. Il parle de la souveraineté. Est-ce que la souveraineté d'État eza portée atteinte? Mais ndeko na nga, eloko eza simple: élection, tokei na senko, oyaka todiscute, toyokani. Décembre 2017, élection bosali te. 2018 yango lelo tokomomona oyo Kabila était, il est et il sera. Ah, na mituni oyo Yesu azwi concurrent to likambo nini, bokotika te. Donc il est important, ndeko na nga, tokata à un certain moment, kokata, redevenons sérieux. Yo moko omoni neti napesa exemple, ministre provincial ya soki ya Maniema, papa Raphaël, na RDC ministre akokotanga te, bazosouffle, on dirait soki na théâtre, mais malgré bazosouffle, azokoka kaka te. Yoka baprononciation, adémissionné, mosu akoti, même chose. C'est ça l'image de ce pouvoir qui est ememeli biso banépotisme, ememeli biso biloko moko ezalaka te. Je crois qu'il est grand temps, peuple congolais, tozala na bango mayele. Bato oyo esengeli, soki élection esalemi te au 23 décembre 2018, bakende, batika mboka, tomema yango bisika esengeli. Toza na bana, toza na mabota, toza na avenir. Le Congo doit devenir un grand pays oyo eza destiné na ye, parce que Nzambe apesi biso barichesse nyonso wana te. Ndeko, Dubai ezalaki désert, lelo soki ota Dubai, papa, bazobunda, batia couche ya mabele, babanda kolona Dubai. La Corée du Nord ou même la Corée du Sud, en 1960 ezalaki na PIB moins élevé que RDC. Lelo bakoma place bazali, basala mituka, tout le monde a un téléphone lelo Samsung na oh, chombo chombo Samsung. Pourquoi bo biso bazoma na bango? Mais totanga kaka biso moko te. Lelo, pourquoi un jeune qui termine, asilisi na ISTA, il est ingénieur, omona komoteka unité libanda, oyo kuna asilisi o MPSA? Vraiment, bana na biso classe, baparents m'investir mpo basuka bavendeur de carte. Il n'y a rien d'autre qu'on puisse offrir. Il n'y a pas un rêve. Soki eza yango te, bakende Poto. Est ce que Poto ezali rêve ya? C'est ça la finalité? Mpo nani? Mpona kolia, mpo bozokemba kolia? Non, nous nous disons, e oyebi, biso touta États-Unis, tozonga awa, Nzambe akosunga biso na kombo toza nango engagé. Nous allons libérer ce pays, nous le libérerons, parce que tosala onaki biso te, ezake Nzambe atie biso maboko. Ndeko na ngai, tokosikola mboka oyo na ndenge elenge longobani. Ebele biso banso toyeba kotelema, tosala misala mpo ete mboka Congo eyeba koresplendir. Nous avons neuf voisins, il faut basentir ke nzoko atelemi, bavoisin na basentir ke nzoko atelemi. Nous allons travailler et nous allons regérer ce qui est bon. Ndeko, c'est anormal que la moitié du pétrole que l'Angola produit, c'est le pétrole congolais. Ça fait combien de milliards qu'on perd chaque année, qui vont dans les poches de qui? On parle du coltan, un peu moins, du cobalt. On nous dit que dans les 5 prochaines années, ba batterie, ba mituka c'est comme presque électrique. À l'orée de 2022, d'un peu plus, il y aura moins de véhicules à combustion par rapport à. Donc, et biso, on a 80% cobalt dans la biso. Ndeko, c'est ma projection, je ne vois pas comment un Congolais dans 10 ans, ce mboka eza bien géré, azala obligé kofuta classe na ye. Non, tosala lokwa Libye na ntango ya Kadhafi, première année primaire tina 6e secondaire, bofuta classe te. C'est possible, ce n'est pas de la démagogie, parce que nous avons les moyens de payer les gens décemment et nous avons ce qu'il faut mpona koyeba koredispatcher e koyeba koredistribuer na bato nyonso basalaire ezala. Leki biso, ntango tozokola, bacamarade na biso bazalaki na babourse d'études. Je ne comprends pas aujourd'hui okokutana na étudiant moko awuti soki Bukavu to Kisangani, mais azwaka bourse ya l'État, atangaka awa. Je crois que il est important, Nzambe mpe asali bien, ngonga yango wana eza kobeta mpo toyeba ete ngonga ekobeta. Ndeko na ngai, esi ebandi mpe kobeta kati ya mboka oyo. Toleli, toleli mpe mingi. Ntango ekomi, tokende na suka awa ke bato oyo bamonelaki biso, basalaka biso mabe, lelo bandimi balanda biso na mouvement na biso. Problème eza te, tokende na bango elongo, tosilisa lisolo ya ndeko Kabila. Et je reviens, bino bandeko ya Kabila, boyebisa ye na malembe, na malembe, azwa bisaka na ye, atika biso na malembe, toyeba kocontinuer. Toboyi mbutu mbutu, toboyi masasi o Angola ebetaki boye, o soki Congo na Bafrançais, bamirage likolo ya mitu na biso te. Papa, twana mposa kovivre bien, tokutana mbula eleka malamu. 2019 tokota yango na malamu avec un nouveau président et il est encore grand temps et batika kosakana. Ndeko, je vais revenir sur une chose parce que ça me fait mal. Oyebi ke na moto ya diaspora bazobana biso qu'il est impossible ya koenrôler diaspora. Mais mon frère, mais c'est la chose la plus simple à faire. Beaucoup changer loi, parce que la loi ne permet pas enregistrement et ça les d'une manière électronique. So tozwi bamboka oyo ezali industrialisé, États-Unis, Canada, l'Europe, l'Union européenne, tel quel, soki botuni, bakopesa bino nombre ya Bacongolais oyo bazali résident na mboka wana, c'est-à-dire Bacongolais baza toujours na nationalité na bango. Donc une coopération entre la. Oui, on va vous donner les données avec les adresses. Je vis aux États-Unis, Américain ayebi ke na Congo, ayebi mpo mokona konyata kuna, ayebi ke non, nakotaki tel jour, il habite à tel endroit, bayebi na téléphone, bayebi nasaka boye, nasaka boye, na compte en banque et tout ça, ils savent. Donc c'est très facile ya kopermettre enrôlement esalama libanda et je mets quiconque au défi ya baloba sur le contraire, d'enregistrer les gens facilement. Contrat financier et se faire sentir te. Ndeko, lelo oyo bato oyo basengaka bavisa na Kinshasa, basalelaka yango wapi? Mingimingi na bacyber café. Mo moto aki atélécharge photo, ata bato oyo balukaka bakobeta ba green card de lottery, biloko mwa ndenge wana, basalelaka wapi? Na bandako ou bien et ils se font enrôler et information bango ezokende libanda. C'est exactement la même chose. Soki bayebi, soki application yango oyo os'enrôler, osali yango d'une manière électronique, osigne, otie kombo, otélécharge, osali yango, oscanne yango lisusu, ozongisi. Nous pouvons enrôler très vite parce que, imaginons aux États-Unis, moto afei na Nebraska, il est peut-être à 7, je peux dire à 5-6 heures d'avion. Akata mosala nete pour venir s'enrôler na ambassade ezalaka na Washington, il peut le faire over internet. La même chose, moto na Belgique akosala yango à partir soit aza na Anvers, ekanga mposo koya na Bruxelles te, autiliser ata téléphone na ye, akoutiliser même un périphérique autre ordinateur po ayeba kosala eloko wana. Compatibilité à tout ça, système moko bien géré avec internet et quelqu'un qui guide, et là-bas et comme un système électronique, et c'est compatibilité c'est plus facile pour na fichier. Soki bachanger loi, non, y a rien à voir. C'est eux qui donnent l'application, le serveur central ou la base qui va collecter les données va être une base de la CENI, ce n'est pas la nôtre. La CENI a besoin de quoi? Il y a pas PC liste, c'est que non, voilà. En France, nous avons, je donne un exemple, il y a 400 000 Congolais enregistrés. Ce sont les Français qui vous donnent le nom de 400 000 Congolais enregistrés. Je ne parle pas de fictifs oyo mukanda te. Po bawana to compter bango te. Po baza ba koti nanu te. Mais ba ba koti baza effectif et ko matcher ba ko sabango que ezali boye. Et les services français vont nous aider, ou les Belges et autres, il y a ko ba information que non, cher monsieur, votre ambassade nous a contacté, bokende ko s'enrôler de telle manière, processus yango wana. Et ces pays peuvent nous aider. Donc ils n'ont pas le même problème d'infrastructure. Lokola awa bacourant ekatanaka pamba pamba to eloko mosusu. Donc batika kokosa biso. C'est peut-être dans d'autres pays, et je dis encore, peut-être okende na Congo baza bakozala peut-être na balacune na niveau ya bafrontière na bango koyeba. C'est partout quand même. Voilà. Afrique du Sud et tout. Yango nalobi, oyo nyonso azali détenteur ya mokanda, ata na Angola awa baza organise, oza na mokanda na yo ya, nayebi te, babenga so baregressado, nayebi te comme mwa ndenge wana. Voilà, oza na mokanda na yo, oza enregistré et nombre ya bato wana eyebani. Qu'on nous raconte pas ici des bobards. Et on peut le faire en 3 mois, toenrôler bato ya libanda et toyeba kokende na maponami. Mais batelemi elongo poani, ndeko, avec près de 8 millions de Congolais baza libanda, nakoki koyebisa yo, donc les trois quarts bazali contre régime oyo ya Kabila. Et mpe bayebi que côté kuna moto akotia libaya, puisque les Congolais vont intervenir na niveau ya présidentielle et que tout candidat de l'opposition sera majoritaire koleka. Donc volonté eza wana, ezali kokase bandeko na biso. Et là, je lance un appel na bandeko ya diaspora: botika eloko oyo te. C'est votre droit, vous êtes des Congolais. Les Maliens votent à l'étranger, les Sénégalais votent à l'étranger, les Nigériens votent à l'étranger. Pourquoi pas vous? Donc, totika kozala kaka badanseur ya ndombolo na ya badanse kaka ya kwasa kwasa. Sachons également intervenir dans ce qui est politique. Et je vous demande de vous lever. C'est votre droit. Faites des manifestations nécessaires. Pas pour le madame que vous na sima, que ceux qui écoutent oyo balanda message oyo, bomekotala avec les services appropriés des pays dans lesquels vous vivez pour te matérialiser eloko oyo, parce qu'au 23 décembre, toboyi 2018 au moins prolongation te. Oyo akoki kosalisa masolo wana te, atika nde na malembe. Toza na bato ya bwanya batikali ebele. Tu en fais partie, tout comme tout ton staff technique qui parviennent à réaliser toutes ces grandes émissions. Je crois que nous avons aujourd'hui expertise nécessaire ya mboka ekende liboso. Tokoki kocontinue boye te, ndeko na nga. Je dis bien faux, c'est faux et encore faux. L'exemple clair, nazongela, botala kaka honte oyo Congo eza nango avec un ministre provincial ayebi otanga français te. C'est médiocre. Bon, tokomi bongo na suka entretien na biso, mais question moko ezalaki vraiment spéciale aujourd'hui, elenga na moto. Rio de 30, le président Mao à l'époque abengisaki président Mobutu et les autres. 30 ans après, la RDC ezalaki en 2012 et aujourd'hui la RDC ekomi nini? Mwana mboka Abraham Lokabanga, 30 ans après Rio de 30 oyo babengisaki, Chine ezalaki sous-développé mpe, mais lelo Chine ekomi pays moko parmi bapays puissants. Aujourd'hui, aperçu na oyo ekoki ozala nini sur cette vue au moins? Omoni, la Chine avait à l'époque un leader, un visionnaire, un grand timonier qu'ils ont appelé Mao Tse-tung. Mingi mingi, omoni, soki moto azwi vision, Nzambe moto apesaka yango, akabolaka yango na bato ebele te, apeselaka yango motu moko. Et généralement moto yango so azoloba, abimaka lokola ndoki ou bien motu moko ya liboma. Lelo tika mpe naza mpe mwa liboma. Je crois que ce pays peut se développer en 30 ans. Pourquoi? Un, expertise est allée na bana expertise en 30 ans. Et je te dis, dans 30 ans, tobeta parmi les 20 pays ya mokili, bakonte biso na kati. Pourquoi? Un, toza na bana ebele. Sans problème d'amour, même avec problème d'amour. Landa, je me dis, nous, travail biso tosala, moto oyo so nakoloba ngo, tozongi mpe papa na biso, mpe à son âme. Je parle, je fais la continuité d'un combat oyo namona na ndako, nazanga moko te. Nazongela mwa nsima, oyokaki mwana Rossy. Na Notre Dame. Maloba wana na banza teke motu moko moto akomelaki eza ye. Cet enfant avait quel âge pour dire ce qu'il a dit? Tu vois un peu? Il va prendre le azwi yango, azwi moto ya papa na andimi. Mwana loba maloba moko ya makasi. C'est comme ça qu'un leadership se passe. Moto kokufa te esepeli. Dans une diaspora, nos enfants à l'étranger aujourd'hui étudient dans les mêmes conditions que bana mindele, que bana bikolo bisika bazali. J'aimerais te dire que, par exemple, aux États-Unis où je vis, il y a une jeune Congolaise, aza mwana mwasi. Elle a gagné plusieurs prix à partir de la révolution ya biloko à découvrir. Elle a moins de 35 ans, bazo considérer lokola aza savant. Soki okei ko Google, une Congolaise. Je rajouterai une Kasaïenne. On ezalaka moins de détails. Nabwaki kaka, c'est pas de sa faute, botama moluba. Mais mwana wana asali mosala. Ape na kombo ya un grand leader politique na kati ya mboka oyo. Tokei kombo ekozongelaka na kopesa. Ezalaka ye te. C'est d'ailleurs la petite fille d'un grand leader du Kasaï oriental. Nalobi ke bana bazozwa formation, ils parlent plus d'une langue. Nous avons des enfants qui étudient en Russie, qui parlent russe, en Tchécoslovaquie, en Belgique, en France et ailleurs. Et bana wana bazokola na génération moko boye, bazoyeba. Je dis bien baza au même niveau. Biso tango baparents na biso batelemi politiquement, ils n'avaient pas le niveau. En 60, nous avions qui? Deux universitaires. Mais maintenant, nous menons un combat avec des universitaires, des docteurs et autres licenciés, des chercheurs. Wana zo balikambo bano baza libanda. Esengeli biso tos'organiser mpo bango balinga mboka na bango. Tocréer bastructure d'accueil. Lokola Florent Ibenga ya na science na ye ya bale. Napesa exemple, bato bakotelema. Mais Ibenga yaka na science ya bale, Congolais akomi kolinga bale. Bayembeli na entraîneur bale mpo azwaki science ya koyeba akobetisa bale. De la même manière, dans plusieurs domaines, je crois que nous avons ce qu'il faut. Il n'y a pas que ça. En interne aussi, mpo bandeko boloba teke nabwakisi bino, ban interne oyo toza mpe baotanga awa, bazokola na kokemba, bayebi koidentifier les problèmes internes. Si tu mets la chemistry, donc otomélanger bana libanda na bana kati, libanda bazwa na technicité, oyo akati bayoya na connaissance ya terrain, tokokende liboso. Mpo bato ya libanda bakoya na matériel, esika koexpliquer: ah ndeko, omoni mikolo esalemaka boye. Ah bon, oyo akati yebi soki eza boye, technicité, tokei de liboso. De deux, tomoni tovivre. Je ne crois pas que génération ezali kovivre makambo ya lelo oyo ekotika buzo bango econtinue ntina suka. Nos parents, paix à leurs âmes, c'est à l'orée des 50 ans qu'ils se sont levés pour kosala combat politique, du moins ya kotelemela ndeko Kabila. Nakozonga mwa nsima. Oui, à la trentaine basi batelemaki, 60, le vieux Emery Lumumba, il avait quel âge? Moins de 40 ans. Aujourd'hui, les plus jeunes que tout le monde en a balabala, qui ont moins de 30 ans, ont compris. Ils ne se font pas manipuler. Et aujourd'hui, ils savent, avec l'accès sur Internet qui te permet d'avoir une plus grande connaissance, koyeba koavancer. Sikoyo ya suka, parce que na koloba ebele, sans que tobunga ezali, Congolais comprendre bako manipuler sous politiquement. Toujours qu'il y a la troisième élection. Je ne crois pas qu'à la cinquième, à la sixième, à la huitième, biloko tovivre lelo kozala. Je ne crois pas. Ça prend un temps. Biso tozotia nde bafondement, tozotelema, totia nde bafondation ya ke moto oyo akosaka na moninga wa te. Soki toyokanaki eza 5 ans, eza 5 ans. Notre combat, c'est celui-là, pour que ata ntango biso tokozwa, ekóma teke tokomi kolinga koglisser, kobakisa mpo toyoki elengi ya kofa na bokonzi, elengi ya komonaka bakatela biso basalut mpa basoda. Non, ce n'est pas ça. Donc je crois que volonté wana epe oki nalobi nyonso sans kotala baressources internes toza na kati ya mboka. Nous avons tout ce qu'il faut. Nous avons l'eau, nous avons la forêt, nous avons la faune, nous avons tout ce qui est en ya mabele nyonso wana. Soki eza géré, ndeko na nga, d'une manière décente, et je crois que c'est possible, il y a des grands gestionnaires dans ce pays. Si nous formons, si nous nous serrons, ndeko, je ne vois pas pourquoi le Congo ne décollerait-il pas. Pourquoi l'Angola aujourd'hui a décollé? L'Angola est même parvenu à prêter de l'argent au Portugal, oyebi yango. Soki bango bapesa mbongo na puissance ya coloniale na bango, mais biso pourquoi pas? Belgique eza nani? Quelles ressources? Les services, c'est tout. Mais comment voulez-vous un grand pays qui a l'or, le diamant, le pétrole, le coltan et tout ça va piaquer? Il y a un problème. Et le problème, il est mental. Nous avons travaillé sur le mental, nous allons travailler sur l'éducation, qu'on change ma programme. Pourquoi dans beaucoup de trois filières, non, économie, soit économie, nani, droit, soit droit, médecine? Non, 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 non. Apprenons à transformer les noix de palme en huile, apprenons à transformer l'agronomie. C'est ce que nous devons faire. C'est là qu'on doit mettre les moyens pour que demain, les jeunes puissent avancer. C'est important, on ne peut pas sortir le fer de la terre congolaise. Non, transformons le fer. Tout ça là-bas vis, tout ça là-bas, tout ça là-bas, porte, belé, belé, na ba marbre. Tu t'imagines, le marbre est dans notre sol. Tu sais, c'est un marbre ya Italie. Oza buzobani. Biloko eza ebele, tokoloba plan économique te, mais je crois sincèrement, et je le dis avec ferveur, que je crois qu'avec le pays entre les bonnes mains, et nous croyons à l'UDPS que nous avons les outils nécessaires, totali, tokembi, tomoni, eza te tozokende mbangu, mais je crois que soki tozwi leadership na mboka oyo, na bandeko oyo baza na biso balie, tokomema mboka liboso sous le regard, je dis bien, ya population congolaise. Botala te poso ekomi kaka biso, bofungola miso te te. Tokosala buzoba Tshibala te, tokosala buzoba ya Sami Badibanga te, tokosala oyo toyebi ke bapère fondateur basengaki, ezali tokende na nzela malamu po ete le peuple d'abord ezala slogan te, mais comme véritable réalité. Merci beaucoup, mwana mboka Abraham Lwakabanga. Je rappelle que ozali patron ya Code 243, média en ligne moko oyo emetaka mpe eza basé na États-Unis d'Amérique, mais ozali mpe également porte-parole ya mwana mboka Félix Tshisekedi et communicateur ya UDPS, parti cher ya feu Etienne Tshisekedi wa Mulumba et actuellement dirigé par mwana mboka Félix Tshisekedi. Bon, tokomi na suka édition ya biso. Merci bandeko balandi ya Vision Plus TV, bo s'abonner encore massivement pour la dernière actualité ya République démocratique du Congo. Merci na Dodi, l'enfant gâté, pour la prise de vue. Tokutani bongo prochainement pour l'édition mosusu. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.